Nayebaki yo te nabandaki kotambola komela masanga komela makaya kolanda basheri batenga Yesu nayoki na ndimi papa posa emati tolingi osala Moïse Kutu malgré ba miracle malgré ba prodige abelelaki yo Oso donc ngali kamunini. Ngana na problème na yo. Botamula kana njaka ko luka makambo. Ngai na kipaka yo. E bon ngana kipaka yo. Sikodo tanga tenga na tengo yo na nini? Ngaba na yo uta mboko ya kishasa mbula bona balabala ngana tala kaona pesa ko ngai pe bandanga na mona yo na kisasa yo ngai na bisaleli mabe. Yo moko za bisaleli mabe. Bisaleli ko la pêcher zo sukwa na mai. Bisaleli na yo. Yo bisaleli ko mo so ya kufi na mai. Okola bemba dura mai. Te loko yo ndumba o auti na mbanda asa ndumba. Talanda so luka. Mosa kufi na mai pe. Ngana sala kola yote ngai mobali na ngaba nda kufa tinelo na tikala bona fanya na kanga maboko na kanga makolo. Yoki ndumba lokoti tata mkolo otena nda. Oyoki. Yo so kola pêcheur ki ko raté mbisi ezate asa ko baluka na ndobo ale ndobo e baluke li etangie. Ne comme ça kende ko kalema keska. Kende na nzia no sa ko kende. Ya kende. Ai ngana pataki ngoma na yo. Ngana dwaka yo. Ngana kipaka yo. Mobangi apa mosali ndumba na mbanda ko mobali akufi yo kuna oya ozu jigolo mususu. Ngana kipaka yo. Yo nde poussière. Oza poussière. Yo nde oza illettré. Illettré yo. Ya. O ba ngai le. Na lobi oza illettré. Oza illettré. Alokoti jigolo atie na ndako. Nyonso kaka yo moko oyoki na bakiseli yo. Ndumba. Timo Kristo za munya. Yo ngana za mo Kristo ya solo. Kristo za moyini. Ngana za mo Kristo ya solo. Birima. Oni yo latiki zoba. Ela kisi yo za zoba. Ozala mayele ya bleu. Ozala mayele ya rouge. Batanga bana njambe loka mama Cornelia. Batanga mpe yo to bongisa me ya batanga yo. Soki Cornelia sola kana ko yoka soni pe na mawa. Po za mona mayele ko sona zoba ya mama lokola yote. Bande ko ne basaka kuna na pointe. Yo nde pêcheur filet bungi aza kotambola za na démarche te sakana ngana beta yo yo kanza kosa ngelombela balabalo okanza babanga kayo okanza babanga kayo ngana ko kende te nanga kina kende bona ko kende kala na yo ntela mo yo to ka ngende kam yo to ngari kam yo to so ko luka ya kende ngana kende njana kende njana nyoso ko kina kutambola nayo nzela nyoso yo ko kina kutambola lokolo lukinga na likamba nguvo yo to luka ngai makam yo nde zande te akufi na mai yo zande soki nga za ngubu yo za zande. Mais maman, solo ya boy na chambre. Fais ça. Allez, rentre. Je sens pour la vérité, Zolo nous a bouché, Yoga solo là, puis tu vas me dire, c'est quoi Barcelonien solo? Les autres,
Mais non, mais vous aurez été sur dans la toilette. Priska, écoute, ça devient un de trop, je ne sais plus porter ces poids. Je vais aussi porter sur ma bêtise d'autre. Regarde toi comment tu t'es maquillée. Mais c'est pas ça, je t'avais pas dit que le qu'on a CPL Nango, tu vas faire un truc de toi-même. Il y a de ces gens qui font de make-up. Hein? Tu veux qu'on engage une personne pour ça, Rayango? S'il te plaît, tes sous-vêtements, ça fait maintenant presque 6 ou 7 jours. Je ne sais pas quelle odeur. Ils ont mis ça sur le tomboli, couvercle. Fais un effort, arrange tout ça. Et ça, 2 jours, il n'y a pas une femme qui garde ses sous-vêtements dans un seau pendant 2 jours. Et puis tu n'as pas honte de me dire tout ça. Écoute, je ne suis pas le cours de l'hygiène. Donc j'étais censé, que maman n'a l'accès au nyonso, là. C'est comme si moi je devenais ton professeur d'hygiène, t'apprendre comment faire le lit, t'apprendre comment laver même tes sous-vêtements, t'apprendre à faire tout. Écoute, je sors. En revenant, solo en athée. Si toi tu ne sens pas toutes ces odeurs, fais-toi un effort au yoga yango et puis arranger. Écoute, tu prends ton seau, au tcheba kisi, au soko les toilettes, aux yeux la mana yo bombi on a tout pour toi, tu te dis que ça salit juste 2 jours seulement, aux yeux en gros sokoli. Tu vois? Et après, au tchè parfum, tu verras que tout ira bien. Putain, quelle femme, quelle femme! Écoute, Priska, je ne vais pas faire de palabres, ça me dérange déjà. Fais-toi un effort d'arranger. Arrange ça. Bisous. Tu n'as pas bossé. Kosomba na coin yo ngai na yo na mesa na ngai te kene kosomba na coin yo lingaka ngai te ngai pe na lingaka yo te nga na zebembe kufi na mai yo za monse ya jigolo mokolo moko to kosomba loko apa na ngai mama na zana ntina na yote na jo somba nde bioko na bitika ojo lukambongo na zo lukambongo epa na yo te bongo na so ya salite mbongo ya bondumba ya solo bongo biloko oyo za na ntina oyo za na nga na za koteka ah Mama, mama, zonga boyo mwasi ya te. Tala, lokota. Lokota. Kama kamoza osala. Aye kosomba na boko tekela ye. Akamati sina nyonso bakamundela bwaki na mabele. Ngana sina yebisa ye. Ngana na balabalo jamais tokotika koyokana. Jamais tokozana contact asomba ka biloko na mateke. Maman jamais botika koyokana po boele. Moso nenga finga kangai. Boele nini bosadi ya mikolo. Tuna yeso na sala ye nini. Yo somba mutabo. Soki amoninga kaka ozalo ko bemba kofina mai. Amona ngolo ko mama. Nakozwa mbongo. Amani moto. Ebe ba mai oyo. Kana yeko somba biloko. Oyo mbanga te. Oya mbanga te. Biloko na balabalo ezate. Na peba ya boya ngai na peba. Na boy na boy na ngai na lingi te. Na boy mbongo na mbongo ni babe. Babe nini? Loko na kataka ko beta mukolo wana. Azana mpasa to te na kisa yo na zana passe na ko beta yo lelo. Ça ne vaut pas la maman, s'il te plaît maman. Arrête. Grâce. Maman, bituma boni. Maman, il faut que tu montes ça va tout seul niveau éco. On se donne na bana mikolo maman. Maman, papa, maman, papa, yango yo. Otie sel ko. Yo ye bakanga te. Mama, ngana tini yo pati biloko motipona nini? Na tuni yo question. Ngana tini yo. Mama, mama. Mongando. Omelaka lotoko kwa la donki. Mana zo futa. Eza mora sote
il veut côté. Moi, Michel, déjà le faire signe, mais en fait, tu vis les programmes, dans la manière dont on a eu à parler. Je me suis dit, t'es parlé d'abord. Tu vois, tous dans le même état d'esprit. Ceux qui t'ont se présenté, voilà. Attends, on a béni Bango, que les tout se passe bien. Mon souhait était qu'on s'organise mieux d'abord, à deux, pour que tout balbissé le bosso dans ma montée. C'est ça. Moi, cohérence d'idées et puis dans ma propos, dans tout ce que nous avons dit. Ils en ont. Attends, madame a traîné. Priska. Bébé. Mais Maya Ngobano va senga maman. Fais vite s'il te plaît. Et puis concernant notre projet là. J'ai des documents que je dois signer. Mais attends. Hé, c'est quoi ça? Mayo servi, Maya Omela, Nami Sapino na Kati. Et puis ça, c'est quoi cette assiette? Na carafe, tu mets de l'eau dans la carafe, tu prends un verre ou un gobelet propre, tu ramènes. Ouais, ça tasse pour servir maï na tasse. Et puis boukana. Hein? C'est à mon ami que tu veux faire ça. Pourquoi ça m'a sonné boy? Écoute. Je t'ai pas dit, assiette, je t'ai pas dit ça. Et puis regarde comment tu es vêtu. C'était comme ça d'Obimaki. Au mec boy. Hein? Chérie, oui, mais on a ba fille ba on ta boina ba robe. Kasi on a lati robe. Yo lati robe to lati libaya, soki libaya, soki. En fait, madame, c'est bon, hein? Tu peux remettre, je veux plus soif. Mais là qui peut déjà dans Ok, pas de problème, pas de problème. Seigneur, aide-moi à tenir jusqu'au bout. Je vais tenir jusqu'au bout. C'est sérieux ça? Là tu me réponds? Priska, tu me réponds? Tu me réponds? Je t'ai fait une remarque, tu me réponds? Écoute, allons se mettre quelque part. Tu vas apaiser mon esprit. Tu peux te taire un peu? On l'a mini. Tu vois? Makayo Bachambi au Kakarichi. Mon cher, on peut gagner les temps, c'était. Je vais en boire la foule. Là, mon manger, on a. J'arrive. C'est bon. C'est bon.
à quartier, Yenan. Yé chef du quartier. Azamo pape. C'est quoi ce rapport à quel moment la commune? La commune est là, ça va venir. Ton savoir. Ma colonga na kokota yese fu ya. Ah, yoki okota yé. Attention à maloba, on okota, yokota yé. Toli yé ba boti na yé. Kana lingi kumbote. Moi c'est ça, il faut soumettre. Ko pesa ba tumbote, soki mutabo ine mbote. Tika yepe, ko finga ba tuté. Boni boy. Soko na yé na pisi yo mbata. Mama mbata yo. Mbate. Yo on dit. Et sili, et mongongo. Et lobini. Et lobini. Bana yo ba mo ina yo ndé. Et lobini. Ale papa mo, aza mbada kate. Ya mo zomona kina pese gloire ya raison. Donc lobi, papa ma dossier, tellement que mon mari j'ai. La mystérieuse, non? Oyo mwana oyo benga luko. Gola ya mystérieuse. Ko ina kanisi mwana ya baba oyo nanga kina kende ko tuna. Benga na téléphone pa na yo ale. Ozokati na mangala. Pourquoi? Pour la nini bongo. So ça rien ko bête yo siko le bongo loba ki ote. Ngai? Oui. Obeta ngai? Oui. Mais parce que je parle il faut être toujours soumise. Bino bobo mona ko. Nazolo ba ozokoma. Nazolo bozokoma, ozokoma ni. Ngai nazana makambo na ngai mpena. Makambo ngazo mais c'est nécessaire. Moto ya ki kote asengi sengi pa yebisa yo makambo. Yo lobi boyete aussi so kati na ndako. Benito ko mutapi, ale bisika. Benito ko lobi ke. Pas ma dossier tela makambo moi je marisha. Attention. Parce que jambe ngai moko na ko mona na benitivo. Le bate basala jambe baya. Atika na mutika na. Ofani. Toko nda. Ofani ni. Osani. Tokota. Mais eloko na ye nango bandaka le vandi kuna pete sikoyo osala eloko moko te eloko ozokomela okomela nini okomela banaye okomela benai mwi ngana yoka kaka rapport baya kopesa lisusu yo komona oposani nga te eloko nasala yo na mbandaka na mboka na bino moko oyebi eloko nasala yo tialanga nasubi nasali nini batole bebi nanga nsima buku ajunga ngaka wa motari bate mobala asala ngangi bamoni yo mobala be na patalo kasi na kati jelo ntina maka te wala ulo bina naye te sili se vile no lo na jelo baka na tato ya kate tout ça normal que voana basala ngo eza pour nous vendre boy comment zo makolo matsali polo et puis c'est quoi ça kitana no wana kita kita même si tu sais que kitana nabi kita quand putain que voana bavandaka bien bavandaka bon ndo vanda na makina ndenge motafani moko kitala lelo ko moko soka bukali yo ndinga bukana et puis vous meni bano ko tia 1 heure du temps on doit aller au muso ça la terre aux hommes kaka ma chérie yo ko sala ka kotolole na kota na wese kotolole na tala mboti libanda kotolole kamoni contrôle te nazo sunga yo ndo il faut oyeba comment ko sala biloko ndako yo bis yo kati biso na bo na tokota ka wese ta yo za boya kivu na mbandaka te ona boya ka to na mabeleti e ka wese nyoso mba ya mabele mais la position ni bovandi la monte tika position yo linga na sala position yo linga na sala na tu fatigue tu sais moko mso baka na ngaba kota ka wese na bito ebele to ina kata ndako na yo nga wana tila longo ebla mana atili puta na ça problème te mais cuve ozuma ko matiti likolo ko to bavandi la na chaki mutu swa boya vandi boye ko na sonjami siko yo place on yati na makolo za place bato bavandi la biso to vandi la siko infection tu vois pas que makolo ni to na pelo ope bilonga ya ka de oyi makolo na nga o makeke comme une infection je pas dit que ça na mais ba bactérie tu vois bactérie ça na motoka bochanga kuna te je parle de pas kasi sili kenda kati ngana sama ka je dois aller déposer oh na ba déjà parce que on fait qu'il est pendant je dois attaquer ma bandi na pas na bi manga ko ma portel na me bela yo portel te na personne de samoke nazo ke libanda so lo baki na ngai na yo ka ki ali na ko mingi mais non ne parce qu'on commande ce qu'on dinga ndio sala non ça le nio so ko mo so commander pourquoi kero na commande ngene na se pesa kwa na beto te na se pesa kwa te sio kwanza sio kwanza emba ine na mipasa ki bonde ba yone kusanga mwana mimi décolle ni choubi truc il y a bon des désinfectants ba truc ma bébé yo ta ngona biloko timila ngotani lo ba il faut quoi la kisa quoi la kisa moko na faut ko na la kisa ki yo déjà linga yo ko tina lingala o ipo na sabuni na boy na ko na lingala omela kanga na papier okamati papier moko tina koli oyo natanga na kotala oyo savon nati yo timila ni mosusu pembe mosusu boyo na mais respect na bagi ya jaune wana eza pona obwaki na nini na cuve avo banda sini na yo na bagi mosusu wana eza juste so mosusu ko lutia na mai o eza ma vert na bagi mosusu wana eza ya kotia na kati ya mai na omoni nde place mosusu ko la kokala mifinuke kokala ko bata tina na ngote
Tu peux pas solo ba. Kuzo mopika. Mopika solo mini solo. Yaka na tsotsa mapoko mapoko. Na papa te kwa nesa imo. Yaka. Kota. nakolia te olobaki ondolakisa ngai mwasi nga nazaka moto motema soso lipundu ya soso efandaka kati na nga namoni modele soki nalienga fufu elalisaka nga nakolala pongi nakomona esu mwasi te nalimona. Ok, c'est bien. Comme je vous avais dit. Qu'est-ce qu'il y a appétit na yo maman? C'est bon. Donc j'étais là-bas à Mbandaka. Na compte ka ya ba faire nanga tout ça. Et comme ça là que Nambaka un on a nakutani na une fille. Donc moi sur grâce botongi na déjà. Boto c'est que botongi na maman. Yo sur moni. Mais quand ça ça que nga biki yo maman nyoso tunga tolobaki nini ngana yo tolobaki yango puis watiki basi na kisa keso mwasi na mbanda tolobaki yango te grâce zaka pe na vérité ko ngai motema na ngai zaka ya soso soki na tongi na bomba kate na bimisa ka ngai il faut que totonga ki grâce c'est bon maman ndenge ma bête to nazo présenter il faut que Viens. Oui, c'est tout le comportement. Moi, ce que j'ai aimé, c'est ça. Elle est très jolie. Ça va? Bonjour. Bonjour. Mets-toi là. Non, pas c'est juste dans la chambre. Elle peut pousser les tétis. T'es cassé. Moi, c'est kitoko penza. Les pompes, c'est comment? Comment on a il faut que là c'est belle. Là c'est nini? Belle. Kitoko. Belle. Ah belle. Belle kitoko. Maman, au moni, ce qui est vrai, bah villageois Bangonde, bazo ça la même en gouvernement. La plupart sont là, députés, sénateurs, ce sont des villageois. Parce qu'ils ont pas pensé dans la classe. Il y a un lobby. Donc, bateau sous-estimera que pour dire que des villageois va reculer, mais nous avons des bons à concentrer, surtout sur la côté de c'est là. Donc, il a dit que maman Somoni Nake, Napoli, moi si Nambandaka, c'est parce que grâce j'ai trouvé un comportement il y a bien. Aux hommes, pour ce qu'on a eu, ils ont Kinshasa. Monique n'a pas découvert ma boutique d'habillement, ma salon de coiffure. Hein? Moi, c'est Ça va finir. Hein? Dessous devant les gens. Hein? Et ici là. Vous avez ça les belés un peu. Pourquoi? Ils ont mis là-bas. Ils ont mis là-bas. Ah, tu vas nous dire. Ils ont éducation. Attention. Mafuta mbele na sita. Kama na weningio. Non, on change. Teso mafuta lingi afana na ngoma. Tangu na yaki na masua nde moninga moka ko pakola jalibu. Ya pakola jalibu. Ndenga lobi ngai nange pena pakola moja na tela mwanda mpo ya mona ki makolo awa makolo. Donc ça la succès jalibu no meka ko kuna na nzela. Ok. Mais awa, maman, tout côté ça y est na rythme na biso parce que mafuta mbilo on la mba pembe go beba. OK? Il faut balai de beauté moko bien, tu vois? Hein, balai de beauté bien. On a futa bien. Musalon ya muna lobaki. Grâce à ça on kasi yo wana na kuyoza na musala te ya mole kino akabene yo kama maman de la paix. Comme na boti pied tingai. Na boti ba kubane. On a lobaki ko. Na sens c'est pour la paix. Bokino linga ya maman. Ya na lobi oui. Awa yamba na ye. Étant maman. Asa la belle sœur. Ah on a mbisi hein. Alors ça la misi mai. Nyoso taba tie utikuna. On s'est dit la mela ngambisi mai ya mosaka. Mais to lingi yo belle sœur. Na pela lingi bindo. Bon, maman le bien c'est misi mai. Bon, maman soko lingo la mela ngolo ngolo elamba. C'est pas grave, c'est pas grave. Maman, na yebi nena ça. Na bi na so ba boutique habillement na okende na boutique. Ce qui est vrai, maman ba parents ne bazana Kinshasa. Bazana ki. Mama na ngaya iya wa malija ne bolole. Ko ya tikala eka na mbana kapona. Non, maman so so. Baba na mama bakabwana ka. Na expliquer ba motika na yo. Tika on a tanto expliquer. Yo bi bota na biso. Kasobeta na lisolo te. Mo tanda mo na kosa kai. Mo tayi ko beta expliquer na. Toi tu es menteuse. Pourquoi ça va? Mais arrête de dire ça devant les parents. On a expliqué, non, mais il faut tout le monde avant. Il faut tout le monde dire aux parents.
parce que sikoyo obalaki to nabali nanu nabali nanu te abalinga nano te ozokende komona baparent nde sikoyo tokemona baboti topesa mbongo mais bayebi kami koyaza na Kinshasa malamu mabe eza pe te mama kulutu mama boti nanu te. Et puis, pourquoi est-ce que vous savez pas? Presque vous avez torturé la morale pour nous. Pourquoi est-ce que vous avez poussé na kende kono kalibanda? Parce que je ne sais pas, quand tu te réveilles toi seul, au lamuki, au tomoli li pekana yo ki solo, o izobi maona, pour na yo, izolo beloni. Que voilà, ça aide mon mariage, ça va aider mon mari à être près de moi. C'est ce que tu te dis? Écoute, solo matungulu wana esangani na solo mapeka, esangani na solo ya monoko, esangani na solo ya make-up, na ba parfum, na ba solo ya mutu ya ba plante olataki, et comment bimisa solo ya ba bimpuka, je ne sais pas quoi, comment dire. Tu ne sais pas m'aider. Dis-toi, et ça l'année que toi dans le salon, il y a mes parents qui sont venus me voir, ou un membre de ma famille, ou un ami, ou un frère. Tu t'approches, tu vas tomber dans ma solo. Comme ça, t'as l'année, je ne sais même pas me contenir, parce que tu pues. Non, tu vas le faire maintenant. Pardon pour l'ami. Qu'est-ce qui t'empêche de te laver maintenant? C'est ça? Tu rentres dans la chambre, c'est moi qui va te laver. Je vais t'apprendre comment est-ce que c'est lave. Et après ça, hein, tu le feras le reste de tes jours. Chérie, pardon, Priska, ozo sokola, sikoyo. Ok, tu vais te... Tu t'es gêné pour me demander pardon pour qu'enfin tu te laves pas. Tu vas m'énerver. Tu veux m'entendre crier. Non. Alors debout. C'est que tu es une femme sale. Ta maman, ta famille ne t'ont pas aidé à apprendre la propreté. Allez vite dans la chambre, dans la salle de bain. Vite, vite. Je vous remercie. Au chauffage, on appelle Kofi. Au soir, la même année. Chérie, là, tu t'as mal. Au soir, la même année. Numéro 18 ya ngoya na baki. Il faut expliquer bien. Ngoma pa msuna balabala kota kango te. Pour la saine musali c'est le monte na porte wa combien 18. Maman de la maison. Papa Mandos. Boni boni. Otaleka ba abengi yote yo otuna yena nini? Sai le hotel. Moni ko leke papa limbisa. Yo ko sana na pesa mbote. Lokolo fani na contre-temps. Ya on a pesa problème. Pesa ko souffrance. Zo ba numéro ni. Désolé. 18. 18 pas le 18. Ah, 18. Désolé, il est au PSMBO parce que nous avons des doutes sur le côté. Mais nous avons tous les deux portes où ils ont kokanga. Vous en d'accord na boya mwana. Banani. Oluka famille ba ifoko. Ah? Mwana auta mbanda ka ya mwasi ifoko. Wai mama na yet, ngai moto na boti ifoko. Nini? Biso ba kala. Ifoko za mwana, biso. Merci. Dekwango. Asai nini? Asai c'est bon ile ki ya piro mo ba. Oyo mama ya. OK, grâce. Awa te, toke. Awa te. Coup de tête. On a dit poto.
Mama. Pierrot na libota oyo. Ah yango na moni miso to. Miso na yo mpe makoko lokwa ye. Mama na ngai. Maman, lave à sa famille. Tout déjà famille. Seulement to komeli wapi? To komeli wapi? Ngai mwana nga Pierrot na libota. Na mwana nga na libota. Mwana mwasi oyo. Soki kaka mwana nga na libota na papa de. Papa na pesa ba yo respect bele. Kokilo? Bana ba ko tikela yo spire. Okoti hôpital. Bana basa lingani terape. Kosimba te. Kosimba te. Maman ukuti. Grâce. Kaina yo to sa. Grâce à Bima. Bima. Maman. Na yebisi yo Bima. Soki toza awa eza pona Nani, nini grâce. ngai eza pona Pierrot. Grâce. Maman naza besoin ya ba scène haute s'il te plaît. S'il te plaît maman. Bima. Maman. Bima na kofia kula yo Bima. Maman bolimbisi bolimbisi. Allez Bima. Sors. Allez, sors. Malembe. Na opongo yo te. Awa te. Bengana kami yo mama Awa ko te. ye. Donne le pomo parce Ça que de ce cas. Cas de c'est ça. C'est pas trop ça. Bon njoka ndeba pote ya mobali wana ndeni. Ozoloba chose. Ozoloba. Fontenay. Tango na yebisaka yo ke munoko na yo tango olobaka. Oyeba te ba kamso koloba tala sikoyo yeli biso. Njoka bana bakutana balingana ba tala sikoyo. Yema wana Pierrot sikoyo aboyi ba. Yo sikoyo zangisa bango. Yende moto apote. Mais oui. Oyeki te ndenge bakutaki bazoluka 18. Soki bana biso. Bazoluka 18. Sikoyo maloboro mabe. Yango wana kotaki na nkanda vau. Nzela bokutana pompi kote mosusu kuna na sekuna boswanaka sikatokosa bon tosala boni moi comme nalobaka na yo il faut tosala malamu na bavoisin bon voisinage oyo na français balobeli yo ndenge ozala malamu te na bavoisin olingi rando à tout moment kaki rando non voisin c'est voisin ata bofaki na lupangu moko soki moninga asali mabe bengai na malembe te mama ta oyo eloko osali eza mabe toza bamama ta oyo mwana no asali eza baboye toza boye yo soki oyo asali ale nge ngala bongo mpe te eza teke mpo yo oza moto equatere non tala sikoyo tala sikoyo omoni bana baki bakutali bango na bango toyebi te tala sikoyo bayi kosongela wapi abongi tabongisa likambo oyo mobali wana ondima te ate mwana ya mwasi oyo mobali yango aza kama sika ebongi toluka moye nini ya namoni batana na miso sika ebongi toluka moye ya kosala mpona kobongisa libali esama mikitisa liwana mosisa wana batongola yo nongo tokoleka na biso tofo pesa nkambo te zani likelemba donc olia de muto ba tso moninga mali kelemba to pali kelemba fo pesa sinon to ba ko porter plainte dans l'état bongo osema be parce que ça salité est-ce que yo ko pesa mbodo so mutu mo ayebi nga tuni wana na pesa mbodo na présenter état kenana na moni na nzela fena leko na peso mbote esala nini so na linga na leko na peso mbote to ngoke banzanga sango kule isa bango kenga na komo leko na nzela na peso so ba commission na kufi na biographie na ba koma ke puisque mkomo ba kutana na etuza pesa ye mbote te kanda na ngwe bomie mbote ndeta mona bénédiction ezala mbala suka pardon ya ba tu batala ka pona bomi kisu na moto azumi sur na koto na faliste na bino partout na otambola ba tala ngai na biso pardon so kutana ko pesa ngambo te mama na salita modelo na solo bimisaka na ba tuzaka fula sayo ya selembo to ya gambele Ethiopie mais pour na na Ethiopie na ko zo so made so kena na toilette na lie kena ko lia pembe na so bisa solo kutu so na lié na ku na ya père iso na fula ta na cash ni o ko pesa sinizite eza nini mama eza nini pizza na bitamba lo ba so da ba kufela mama mubala za peso ta su kabelo te po pasa mubala na si de tonde mu te meza nini eza nini oh exaucer na pesi ombote te mama benani et mama benani limbi sanga so na sali mabende na moni na belelo na pesi ombote ko sanga bolimbi site na sango te bakino fuka me ba sela tubila ko sanga bolimbi site pour na bengi mutu de sa confession pour que baptiser na mema ya munena baptiser ko tandela maboko bote lokola mutu osenga bolimbi sa ko senga benediction pendant ko tandela maboko bote aux ans jeune fille, tous am kolo, tous am jeune fille, aux 26 ans, sur 26 ans. Derrière ils sont aux 26 ans. Mon mi comme ça le comme maman à 45 ans, tu as poussé à proposer na que non kana de malala pa na bino ba ozona mo na kena yo. Maman ezani. Aux ans jeune fille.
bato bato ba make up bato ba kabelo lokwa ba jeune fille lokwa ba jeune fille penza ba le kiona ni le bela lokote le bela lokote le penza sino tana sosolo po ya kaisa tana sosolo no penza là on a temps oza trop sale ba créer ça la soute ba créer oh yo te milai be lokwa ndira biwe buka na buka ba to fait ba ko bongisa ba créer ça soute photo ba tang sa make up ba tsaba ni ba bomi ba ngo ba basi ba tseba ngona ba tang sa ba futilo mi nyawa basinga soutien lokola équateur mambenga bo mpona nini grâce yo oza mwana mokie nalobi libala wana alingi yango te Pierrot akende kobala mwana ya Marie Jeanne mpona nini Marie Jeanne aza mal réputé impoli de naissance mwana ngo akota na libota wana te akokota te ata moke te ata obandi koloba banda lelo ti lobi oyo nalobi yango wana kochange te mpo yo grâce olobi nasi nalobaki na Pierrot libala wana nalingi yango te soki Pierrot atie motu makasi ake kobala mwana na ifoku akokende ye moko ana Kishasa basi baza te bino bokanisi basi ya mboka nde baza na éducation koleka basi ya Kishasa mpe mwasi mosusu te mwana ya Marie Jeanne na balabala na ebite Marie Jeanne atsaka nga mbanzi na panti obosani mokolo boka biloko na nga na mabele si yo mdoka kosuka bitumba na bosani eloko te. Ça ne vaut pas la peine de ganga. Est-ce qu'il y a Pierrot Yebeki nani il faut quoi ça mona ya Marie Jeanne. Siko lokola yebi atika. Atika nini ça essayer que déjà na bolingo. Ngam munoko ngam na tangisi na classe. C'est un problème te. Ngam na futi lo mbongo ya français wana. Osa grâce na ko beto mutunde ko fana ko sakana ngai te. Tala grâce ngana silika ka mabe. Nalobi na ta yo yeba nga malamu te. Ngana silika ka mabe ndenge na zabo. Soki na boyi likambo na ponda silika ka mabe. Nakobanda kobaluka ana mabele lokola rouleau ya ilamba na baluki elamba sa kofongwama ti esika rouleau ke nakosuka mukokoli ya rouleau ebimi ndenga na tiki kosilika boni boye ko boni boye munasa ko balingi likambu te nalingi mwasi wana te olingi na loba na munoko nini grâce olingi na loba na munoko nini olingi na loba na munoko nini na loba na munoko nini boyo yo kanga na boy ngakami na nge mataka lokola fusée boniko Siko yo beba na Marie Jeanne wana est-ce qu'il y a Pierrot na ndingi mwana ngati mo koloto na famille Marie Jeanne te mwasi na ye mama na ndingi mwana ngati mo koloto kuna te na boy yo sopeka na ba faute ba ya Pierrot ngo bango mo yo kende voyage pour na musala mo ke kolinga mwasi kuna ndeni et voilà ta mwana kindumba ozongo kene voyage ba tinyo mission de service mundele lobi na français na lingala to bengi yango etinda ya musala yo ke etinda ya musala ke kolunga basi kuna ana Kishasa basi bazate na ngambo mama ngambo azana bana basi kitoko otali mwana mwaso ya ngambo zozo kobo tala basi ya botilo kola ba Angelo otali mwana okati boko mwasi kitoko nalo banona ni mwana nisina tangelo Ange Kumba moni bazama be bakoki na yete boniko dalo vandeli na mabeleka yango na l'action degré akanda na komina yango pesa nga telefone ya benga Pierrot pesa nga telefone ya benga ye yo bindenge moko na Pierrot bino nyoso ndenge moko na Pierrot ndumba nyama bondo we yoka yake na iko zo mwasi na mbandaka yoke ndeko zo mwasi na ba Congo bokabola bino nde batu botosa la République démocratique du Congo na bolingo oya bali na Équateur yoke na Congo central soki na botaki mwana misatu ya mwasi yenda lingaka kene na Katanga bokaboli ba province boki ko balela kuna bazoba pamba Madame la tante. Exaucé. Osa bien. So bien malade na ngana tamo na ba compliment. Omani nga shasa ba kisi na maboko na wabela ona wenze. Ba kusa mabebo ekwani. Ya kitoko sile sisi benze. Papa, pardon, na ebi ke o mankano ba tout respect. Ko yo madame éducation sala nintas. Pona ipo ko vanda tali ko teya mutu te. Na ko teya mutu aza via mabete kindumba na côté sko na kati église. Maman poni secteur modèle boyko. Soko ko tsa make up te ngo peso double wana otanda na soutien boloba ne bateka na Ethiopie na Gambia.
exaucé eza ndako na nga epuis eroye toza ntongo nobongisa chambre obongisa chambre priska yo ozobongisa chambre obima na bakantine bazala na kati ya dushe obima na libanda ta yo nazobongisa kote okotika wapi chambre ngo pikoli yango oyaki na tracteur opikoli chambre ta bato bazwi libala na onjapo okomeno deja na retard bato okomena na 16h onde sili nango bato osode me bazodefo te bazozwa yo te bamutu mwa oliaka yesa yo alokoti yo azwa yeno na kati ya ndako ozokoka mpe kozala propre te mwasi ya libala mpenza azalaka boye mwasi ya libala okufeli mobali te motieda liputa na tolo bezangi kaka lingwanda edolia mbonga ndote nanga. Écoute, c'est moi que tu réponds comme ça. Je vais répondre parce que je me tourne qui. Lève-toi, debout. Je dis lève-toi. Je te demande de te lever. Fais ça maintenant. Avant la simba, il y a téléma. Lève-toi. Regarde-moi. Regarde-moi. Je te demande de te lever. Regarde-moi. Je ne suis pas ce genre de grand frère environnement que ça fait aussi facilement. Prochainement, si tu as des choses à dire, d'abord tu ne connais pas ma femme. Tu es censé la respecter. Dehors. Je te demande de te lever et de sortir maintenant. Debout. Écoute, désormais avant de venir chez moi, tu fais un effort de prendre ton téléphone, tu m'appelles. Saute. Dis-moi. Ok, dis-moi. Ce manque de respect, c'est parce que toi, tu ne sais pas comment te contenir. Tu peux me dire tout ça, c'est pourquoi? Qu'est-ce qui manque à ces problèmes? Ça veut me mettre tout chacun. Dans ce kilo, tout le monde vit sans eau. Chérie, nous avons ça, nous avons ça bien. Nous avons ça la cata, déplacer. Écoute, Prisca, ça devient insupportable. Si nous avons le robe exaucé, ce bail, comme on a salité, et puis on se permettre que le baba bêtise, c'est parce que toi, tu ne sais pas te contenir. Tu ne sais pas ce qu'on appelle la propreté. Écoute, aux autres, on a vu, ils ça. Ils prennent les lots qui tiennent en bête, on a 3 heures. Oui, pourquoi? Prisca, aux salité ma femme. Très sale. Tu dois apprendre. Avant on m'attendait tout, tu dois te laver. Ça c'est une obligation pour une femme. Mais sokola est à 9h, lobby en sokola, tu t'es lavé lobby à 9h, ou bien tu tu vois la différence? Enlève ça. Et puis ça sert à quoi? Non, soit la campagne pour supermarché, et la limite c'est que pour soit ça, et nous le voyons la cantine les mal et on a dit ça qu'on a ça on y a commencé à s'améliorer quand même. Pourquoi est-ce qu'on voit qu'il m'a massé dans l'eau? Ici on a la chambre, là où il y a la toilette, tu ramènes au salon, n'a pas ma soupe à la carte et pourtant on va renverser dans la toilette. Tu veux bien le faire? Mais chérie, j'ai oublié. Moi, on a oublié, mais c'est plus qu'on a dit, il n'a pas ça qui m'a soupe à la carte. Pardon, chérie, on voit quand même. Enlève ça. Dès que tu finis, tu prends ta douche. C'est bon? C'est aussi ce sokola. Avant qu'il y ait des sokola, parce que tu pues. bongo yo toyotaka bakete boye bona nga na obima naza na nakutana na camarade nanga mo bo autaki Londres
Sephora la noire. Yo comment pena basi? Comment ko joaka basi? Ça déjà lenge. Non non, bi moi si ton obi camarade nanga. Te bina ko benga kama osi dit. Ah? Kama na dina ya bengi yete moninga na ngai dina ngai njo kama osi oli akayi. Oli akaye ka sojoro bati. Eh maman, yo za maloba mabe. Wa ba terme moi ba jeune. Sisa ba yo jaba. Ya ona mona ko na kotana mingi otrena na ba. What? Mo panjeni? Comment? Yo mona yo. Olobi? Yo lobi mona yo. Esquisse. Hein? Esquisse. Likolo ni yo singa ese. Oja mama. Likolo yelo ni lo singa ese. Oja mpe mama. Nazo mama nani? Na makambo. Makambo. Nyasa. Nga so nazo mama mbe na bundisa batu koto. Yo yembe ko bundana ye. Mama na yo ha. Wane seleka. Wane lika izaki mama. Mama zo nga bima na ye. Mukili oyo toza nango. Ye pe koto. Va dire pe. Mwana mama. Boni. Mama bo moni bapa yake. Kana nonga na ina so na yo mwana mama toza na mukili aliwa. Mukili amakambo mingi bangite toza na kanda tosa kominjo ta mekolo. Okama mokolo eza na momekano. Ota makambo na motota no toza nga kaye. Babo kilongo banani. Mama Ngana kote wana kutu yo moko za kokanga te. ngai yo Na kutu yo na Marie-Jeanne. Mama na ngai. Biso to ye. Madela pen bana basali ngai. Pesa kiti. To bosana na ano makambo wana Mama. kara. Madela pen yo za moto na ngai oza petit serre. Amani oyo ka. Yango te makambo ya petit serre. Tuli makambo. Bongo ofandela kana nini oyo? nafandela mingi cantine. Oyebi te nga nafandela na cantine. Oyebi te nafandela na cantine. Maman, s'il te plaît. Ah maman. Mama, likambo nini lisusu? Maman, maman. Ah maman. Bima. Na likambo nini Bima. mama? Makambo to yeli Awa te pa na ngai te. Na boy. Na likambo nini? Na sina lobaki. Mwana nga wakota na famille na bino te. Ya mwana mwasa monoko Esi chodi. bana bali- Ya mwana mwasa monoko chodi. Esi bana balingani mama. Bana balingani. Komeka te papa. Komeka te. Mama na ngai Yo bana ofana Marie-Jeanne yo boti na ete pona nini? Moto asanga éducation mo c'est important. Ça me semble pas la Mama. nazo mikitisa te. Écoute-moi ton fils. Mikitisi. Respire, respire. Pardon, kobete kosikabuyete. Quand akomaka lokola ngubu nana mikitisi ya tokomaka lokola ngubu makak. Moko na mina te si lokolo. Awa te. Papa, bozo ngata si, Awa te. pardon. Yo mdozo sa bango sim. Yo mdozo sa bango sim. Maman. Hein? Couillon. On a besoin de faire un ndumba na Marie-Jeanne. Siko, maman. Na boy na sina na boy. C'est quoi les problèmes? Mukoto utaka kwa na yebisa kwa na sepeli tende na ko découvrir. Yende mama na Renate. J'avais compris aux amis monter, maman. Yo lingini na ngai grâce. Yebisa ngo lingini. Ngana sisa alika munoki to yebi yebi ngai se. La raté maman. Ngai esila kate. Après so vimba obunda na sino bunda na ye. Oh. Olingini. Olingini na ngai. Ozo kum so boma relation yango bande ko na boma relation partout. Ngana saka bande ko mabe. Batata mo semso bayaka ate na benga na bango tamo sa lokoso. Batata ko tamo tema na pesa bango ndako moko bazo lokate. Oyoki tata bino ko boma ki ndumba na ye. Asoka mwasi ya bato azaki ya libala nde basaka tata bino chipa. Mais na mwasi ya boy bonzilo ndumba. Akufuna chipa u tata na bino na boma ete. Soba ni ya mama kaka. Kosaka na ngai te. Yo mto soba mo. Oyoki soni na yo mto boti soba. Tana monoko lokwa mto zobeta fafa pol la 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 pol la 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 po la la la. Soba ni. nayebaki yo te ye nayebaki yo te nabandaki kotambola komela masanga komela makaya kolanda basheri batenga yesu nayoki na ndimi papa posa emati tolingi yosala Moïse kutu malgré pas miracle malgré pas prodige abelelaki yo